Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans cette émission de l'Église aux Grâces Divines, Tam Tam Céleste, chapeauté par l'homme de Dieu, apôtre Augustin Mouipé. C'est lui les représentants, les gars de la communauté Grâce Divine. Aujourd'hui, Jean 8:32 fera l'objet de notre émission. Que dit Jean 8:32? La Bible dit ceci: vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Okoyeba solo, pe solo no koyeba yango ne kosikola yo. Tongi toyeba solo ngweza nini et kosikola nani à quel moment? Aujourd'hui, mesdames et messieurs, restez avec nous parce que nous sommes avec notre consultant, le partenaire de cette émission, apôtre Augustin Mouipé. Bonsoir papa. Bonsoir maman Guette. Merci pour notre honneur. Biso encore le na présence na yo. Merci beaucoup maman. Biso bandimi tozora nesika kotuna mitunate yango tolobi zalana biso toyeba solo pe solo sikola biso. Papa, avec des termes simples pour na batunyo subazola na biso, je voudrais en tout cas olobata na quelques mots. Oui, Jean 8:32 elobi bokoyeba solo pe solo ko sikola bino. Elinge lobani. Merci beaucoup maman Guette. Papa. Oyebiete Bible na lolenga na ngo ezali tozali na solo moko kati na Bible. OK. Oye mo kwa melobete nazali solo. Je suis la vérité. Christ. Soki oyebi Christ. Christ a opesa yo bon solo. Toke na détail pona koloba na oye komami na Biblia. Vérité ezali liloba na Nzambe. Oyo mutu soki akoyeba yango malamu. Liloba wana nde kofandisa mutu na kimia. Puisque yebi, comme yebi, azana droit ya erreur te, azana droit ya kobete libakote, puisque ke koyeba. Muto ya yebi, azali na kimia na ya yebi ete, lokola na yebi likambo oyo, mbeba ekoki kozonga te kati na bomo inanga. Solo ezali Christ. Solo ezali kati na liloba na ye. Mutu nyonso koyeba liloba na Nzambe. Mutu nyonso kosala liloba na Nzambe. Mutu wana liloba wana ekopesa ye bonsomi. Papa. Eza bongo oyebi liloba, oyebi solo, oyebi Yesu. Mais papa, lelo na yebi te soki nazo se tromper, mais je pense pas. Bana Nzambe en tout cas na yebi te. Bazo travailler sur koyeba mingi connaissance oka mutu azo pesa ba verset biblique neti na mai mutu azo fanda azo bloquer ba ni mutu azo linga assemblera ba 5 heures du temps 2 heures du temps donc mutu azo koluka koyeba forme monde ezala ko sambela ko tanga ba verset connaissance mais en pratique boye. Tu vois, mon oiseau bimisle nous va verser, mon oiseau sambela mingi. Mais les bénédictions, vous connaîtrez la vérité, mais celle-ci vous rendra libre. C'est comme si liberté, to bénédiction, to ezolandate par rapport à la connaissance au batubazo komi bundana pona royeba. Ezaponani. Merci beaucoup maman Guette. Oyebi lelo bana na Nzambe belé ou batu na Nzambe belé bazui maloba na Nzambe lokola récitation. Oh, bomoi ou bonsomi oyo ezali kati na maloba na Nzambe ezali te na koresite maloba na Nzambe ezali kati na kopratike loba na Nzambe nde moto azokende kozwa bonsomi. Wow. Oui. Différence c'est ça. Différence ezali Yesu alobi oyo akoyoka pe kosalela maloba na nga nde mutu wana kozala moye kolangai. Soki oyoki pamba osaleli te, c'est-à-dire osali te. OK. Oui. Oyo ezopesa bonsomi, oyo ezopesa mapamboli na bomoi na bakristu ezali te koyeba baverse, ezali te kosambela tamulai. Mama Guette, naza koyebisa yo Yesu masi ya mwana na Nzambe kolo mosala oyo nazali kosalela azoloba boye. Bayinyoso babengaka ngai mokonzi bakokota kati na bokonzi na tata na ngai te kaka baoyo bazali kopratike maloba na nga. Wow. Vie ezali kati na pratique. Vie ezali te kati na récitation. Mutu nyonso azali ko réciter 1/10, mais pratiquer 1/10. Bomeka ngai
oui bokomona ndenge soki na kofongola te aza nango na monoko ayebi yango mais oyo ezopambola ye eza koyeba te eza Malachie chapitre 10 verset 11 non chapitre 3 verset 10 11 te eza likambo ya Malachie chapitre 3 verset 10 11 te eza likambo ya kopratike Malachie chapitre 3 verset 10 11 onzamba lobaki na ngai na uti ngomba na keleki bwe kuna verset o likolo babwe o ngelo do woni zo sele logo te lukuta na za ko bisa yo tika na episode comme ça oui papa Satan a yebi pe ba verset na za ko bisa Satan a yebi ba verset et là Satan azali koyebisa Yesu ekomamaka na Bible ete soki okomi bwaka okobuka na te banche na tata bakobata ayebi pe na ba verset différence ezali entre Satan na bana na Nzambe c'est quand nous pratiquons wow liloba na Nzambe okoka même pasteur lelo ateya aimez vos ennemis mais lingata yaonde mama na ça quoi problème ezali koyeba verset te vie maman Aguette. Oui papa. Naza ko yebisa yo na école on Nzamba ko tsinga na basala na Nzambe. C'est-à-dire basala na Nzambe. Ba o bazana besoin ya kokota kati na bomo na seko. Ce n'est pas ko yeba ba verset na ba chapitre te. Okota peut-être mona na Nzambe ba kote ya mana ba makabu ya ba interprétation oyebi oyeza boye soki oyebi tant bazolo basaraye ou ezali ko basara eza princesse ça va le boye tout cela c'est bien eza mabete mais Nzamba azotala wana te amen Paul azolo alzolo baboy yo kapo nenga sokomela barome oui papa yo mutu oyebisaka bato ete bolinga banguna na bino est-ce que olingi banguna na yo wow vie ezalité kati na koyeba verset vie ezalité kati na kote verset vie ezalité kati na kointerpréter ngo na révélation na doctrine na prophétie te vie ezali na kopratiquer c'est sa vie soki mutu azopratiquer loba na Nzambe te mama Aguette même ata olali 40 ans na église ozwelo te yesu naza koyebisa yo même Satan akopesa makasi mingi okendaka ntango nyonso ozokende kuna pesika yebi ete ozali tono moko boye oyo eza nelonaka te donc te mosusu ozoyekola mpo epate bato mosusu mpo opesaka bango baverset olakisaka bango wana eza mpo na bango mpo bayebake yo oyebi mais yo moko mpo tia yango sikoyo na misala yango diske ekomi problème nini ezolakisa biso ke oyebi koyeba eza kopratike amen mama Aguette moto alobi nayebaka kokumba motuka mais tamosa na nzela tomona ndenge ozokuma pratique oui esoki ozoyebisaka ke nayebi motuka mpo nati mete oyebi motuka tokota na semble soki tokoti kuna omemi ngai nabi ete nayebi mais yo solo bete oyebi loba na Nzambe et quelle parole que vous connaissez oyo ozopratike te mais ce que les mosusu ebimi papa comment alors toyebake moto oyo ayebi liloba na Nzambe mpo emonana apete biso tozaka na liloba Yesu alobaki ye tosambela ye apparemment nyonso eza kaka ndenge moko mais ce que toko reconnaître ndeni ke moto oyo ayebi Nzambe to moto ayebi Nzambe mama Aguette liloba na Nzambe oyo Bible oyo yango moko ezali na ba question yango moko eza na ba réponse tokoyeba ndenge na bisaleli te tokoyeba na bisaleli tokoyeba ete mutu oyo azali na loba na Nzambe na kosala pratique okay oui tomona olingi monguna na yo ngai na loba mama Aguette oui papa oyebi ete soki mutu ata balobi ozosambela en langue okomi nanu na niveau te ya kolinga monguna na yo ela oyebi nanu Nzambe ngai mpona ndima mutu ke ayebi makambo na Nzambe mutu oyo afingaka ye mutu oyo atongaka ye mutu oyo abundisaka ye asengi eloko apesi ye wana na ndima hey
au nom de Jésus la personne naza koyebisa yo mama Eget soki mwana na nzambe akomi na stade wana te okomi na te ya kolinga mungu naza koyebisa yo c'est pourquoi na mboka na biso oui baba moyembi moko azalaki koyemba banzembo moko boye ya bagitare na biso ya mboka azoloba ete basali na nzambe bolonga nanu te toyebi nano okende na lola te mais je te dis mais mama Eget okuta moto ateyema aloba na nzambe bien mais kele na pratique ayebisa bato bolingo me ye azala na bolingo te non tokoki kozalaka bolingo mais bolingo il faut tomona bolingo wana na bato ce n'est pas solo bolingo na mnoko puisque kati na bolingo eza na pardon l'amour pardonne bolingo eza na patience bolingo ezali kosinvente te c'est ça pratique eloba na nzambe il faut moto pratiquer eloba na nzambe soki opratike eloba na nzambe bosomi yango wana eza lokola moto oyo atambola na bitambole te oyo moto atambola na bitambole te ata balobi ete pesa liboko na yo tozwa makila aopesa mbangu ayebi ete ndenge naza boye natamboli bitambole te zwa mais oyo azali déjà azwa mibali 22 soki basenge makila oh là naza koyebisa bosomi yango wana ndenge naza boye namoni peut-être baye boye apôtre Augustin Mwimbi moto moko alobi azobeta bato na quartier oyo na kake mpo bayebi biloko na ye ngai nayebi eloko ya moto te ese na ozala na panike naza na kimia puiske kati na nga nayebi ete nayebi eloko ya moto te kimia yango wana mais soki oyebi yo moko oza na kimia te puiske yo moko oyebi ete soki babeti kakao ezoswa ngai naza koyebisa yo mama Eget naza conscience na yo ezali soki condamné efandisi obongo tozokende papa sikoyo likambo mosusu ezali mpe likambo oyo ezali papa ya basali na nzambe excuse nga nayebi ke olingaka bongo te est-ce que un homme de Dieu ou serviteur ou servante azosalela nzambe akoki mpe kozala béni à part hormis musala oyo azosala to tomona neti bango mpe bazokanisaka ke wana kaka nde fo salela ye on ekomi mpe problème likambo oyo nase naloba na yo mbala na mbala mama Eget oui papa soda nyonso alata sokoto azala général azala colonel azala major azala capitaine azala lieutenant azala sous-lieutenant azala adjudant c'est-à-dire naza koyebisa yo mutu wana nyonso alata sokoto différence oyo ezoya kati na bato wana mapeka na bango mais mpo na sokoto eza sokoto bato nyonso bandimi bapaster biso nyonso tobengami mpo na kopratike ka bible elingi koloba te ke lokola ngai naza paster ngai nakopratike bible te ou bien yo oza moto moko balongoli yo na mibeko moko boye ya nzambe tira attention mama Eget bato ebele bazali kointerprete bible oyo ke bible elobi boye elobi ke esengo na mutu nzambe atangela masumu te elingi koloba te ke nzambe ayebi kokondane masumu te azotangela yo te mais kobénéficie lipamboli il faut osala oyo eza loba na nzambe elobi bato ebele bapasteur bancienne église bato oyo babimi ntango ayaki mondimi azalaki kosalela nzambe ntango aza mondimi ozwi okomisi ete akomi ata mama présidente okomisi akomi ata pasteur okomisi akomi ata président ya département moko boye okuta moto atiki misala nyonso oyo azalaki kosala ya bible amoni neti salaire na lifuti na ye ezali kati na fonction azwi wana salaire na nzambe ezali kati na fonction te ezali kati na pratique ya maloba na ye wow soki opesi dimi te opambolama te
soki opesa ofrande te opambolama te soki okobanga nzambe te olimbisama te elingi koloba te ke puiske nakomi paster nakoki lisusu kotya ofrande te surtout wana pena soki nakomi paster nakokaba te non etikali kaka bongo liboko ezopesa yango nde ezosala nini yango nde ezozwa komi ezopesa te ozwa te. Est-ce que le pasteur déjà va pesa mateya est-ce qu'il faut bon peut pas pesa la liste papa naza koyebisa yo pasteur abengami apesa offrande apesa action de grâce apesa jim c'est-à-dire nyonso komami na biblie mwana na nzamba asala il faut pasteur asala ye naza modèle pasteur de modèle naza koyebisa mama again yango kabi amer ah non non papa au kabi amer non on est ça oyibi soki chef apesi ordre mama eketi eza na biloko ya église eza na biloko ya mutu amer ekozala na église mais amer il faut ekoma ya Joseph mutu individu abima na église asala nini eza ya ye ateka asala nini ya ye ordre na nzambe miracle na pas produit c'est quoi accompagner ngai nafara avant tokozonga nsima te buloyo ya mapamboli na ngai nasilisi mbula yakalela nakoti na mbula ya koseka nakomi bisekaseka. Il s'appelle Pasteur Joseph Kapita, provincial ya Kinshasa, communauté Egradi Kinshasa, représentant Nangoye yo Kolo Mabele onzamba pesi abi Pasteur Joseph Kapita yondo zo konza. Le to moni no ba fungola maboko, c'est pas un secret pour na mututé batu nyoso ba moni a papa, ba sentiment no eza ndengeni. Mutu kongo yango yo papa. Yango yo mama Iget. Yango yo vraiment nzambe. Azanzambe soka laki akogisaka. Nzamba rola ko likambo mais akokokisa ngo peka na muto za na ye akokiselo pe promesse na yo à travers muto za na ye lelo ya la kindoto ezali réalité à travers apôtre Augustin Mwimpe guide na ngai représentant ya communauté Gradi na moni abimisi mutuka ya amer akabeli ngai poete na stambola kana yango eza pemba la liboso te banda ku déjà to vanda ka tola la tout ça déjà bien de lelo to moni ko mutuka ya mero etelemi yawo bo yo ka te to kendo de photo yo la kisaba te eza pe couleur moko eza ba ya couleur moko eza belete o mona kaka même temps aussi ça o mona na matina pelisi na parquet parce que na culte na poko donc eza sentiment vraiment ya isengo mingi makasi nzambe na mwimpa sa malamu amen soki nzambe alubi pesa soki ngai na boya kopesa nene moye na bambola meza te mpe soki nzambe alubi pesa aza na biloko mosusu eloo te biloko mosusu oyo azolinga lisusu ozongisa mais oui donc yo po yo ozoyoka nzambe ozotosa ye mama Iget moni yo na ba vulnérable na ba veuve na ba okaba mama Iget naza koyebisa yo liloba na nzambe il faut to pratiquer yango vie ezali kati na pratique non ezala te koloba te pratique biloko ozoloba wana ozo pratique yango même bato baza koentoure yo bafanda balobi ete oui mais bato ebele lelo to remarqué que pas si belé zo côté la peut-être ne basé l'anzambe parce que bazo pratiquer vraiment te pe bazo entraîner bala l'anzambe na makambo mususu que au lieu yo moko so zo pesa te ko beta pe c'était pe likolo ko pesa te papa mama Iget naza ko yebisa yo naza na école ya nzambe OK mutu atangisa na makambo na nzambe nzambe ayebisanga boye tala maladie ebomaka ba pasteur maladie ebomaka ye amimonaka ete makabo ye aza nango eza mpo na ye te papa pasteur makabo wana ya yo te badon nyonso pasteur aza nango mama Iget eza mpo na bato mosusu
pasteur pe makambo na ye il faut nzambe pe autiliser bado mosusu mpo na osonga pasteur. Oui, maman yete. Oui, papa. Nayembaki pasteur moko auti yango la. Tant pasteur auti yango la, nzambe na nga ayebisi ete pasteur oza na problème ya liwa ekota kati na ndako na yo. Il faut osala la recommandation ya prière. Après kosala la recommandation en prière, nzambe akolongola liwa kati na libota na yo oyo babongisi pour déstabiliser ministère na yo et osala nini elongo sur place pasteur ebisingai omoni papa ndenge na yawa na Kinshasa babengi nga na ba église boy na ebise pasteur omoni bato bazobengo na église wana soki oza bien te okendo ta na église wana oyebi ngai te bala liboso bamemi yo mais sala on nzambe nanga azoyebisa yo mama egeta boy une semaine moi c'est la vérité les kamute na Angola oh appliquer crise pas et là moi ça pasteur ayebisa kingai mais pasteur ayebisa kingai au salité nazo zongela koloba même 10 000 fois vie ezali kati na pratique ya maloba na nzambe lelo ngolwe kosi batubele le temps de la grâce le temps de la grâce mais ta ya grâce ozolo bata eza ya grâce ta ya grâce etendio oboye koto sans nzambe po za na ta ya grâce salele lo bana nzambe nzambe akende kupambola yo bon toza na ta ya grâce toboyi te kende ntango bafutaka bato na ministère ya finance bafuta yo puisque okende ozwa na kombo ya grâce. Merci beaucoup, papa. Vous connaîtrez la vérité et celle-ci vous rendra libre. Est-ce que ça bon slogan to vie na bisoba na nzambe et comme vous connaîtrez la vérité, vous connaître vérité, tout le monde pense connaître la vérité, tout le monde a son la vérité comme le la mystique moko boye tout le monde a dit mais est-ce que ça vie en to vivre ezo mema bon moi na kat na biso so que ça vie te pa na yo et ça vie pa nanga. Maman Eget. Oui, papa. Koyeba Yesu et fansi biso na kimemi. Amen. Koyeba Yesu, koyeba liloba na nzambe ezali lokola moto ya yebi mibeko. OK. Oyebi avocat o ya yebi mibeko. Même oye pa na yena likambo. Atala episode likambo tokolonga. Oyo tolonga. Boyebi ayebi ko pratiquer yango solution nzali soki vérité ya Bible soki vérité ya Christ lelo eza na makasi te epa bato mosusu epa na biso eza vérité eza pe na makasi eza na makasi Mama Eget eza na makasi oyebi ete depuis na botama tina lelo nanu bakanganga te boloko boye nana kenda te boye bien vérité na epika kete soki na beti muto juif na zo beta mbongo na ebia te soki na zo landa minero boye na zo landa mbongo vérité papolobi prison na za boye bisa okoti problème mais vérité ezo yebisa yo ezo chelo barrière comme na yebi solo likambo na kosala nini na kosala te solo yango wana koyeba solo ezali te o réciter o ntango balobeki aimez-vous les uns les autres mais ozolo bango lokola récitation est-ce que olinga bato problème yango wana omoni moninga apambolami motema no evimbi emunene boye esengo ya bato mosusu ezopesa okanda ekotisa na bastratégie koma na boyi kodétruire ye neti lelo naza koyebisa boye tikana na yebisa yo. Oui, papa. Yoka vérité moko nzamba yebisi ngai nzamba yebisi ngai boye oyebi lelo mosala satana azali kosala kati na bato ekoti te na kati ya bapaster ela Mama Eget groupe ya bakachere soki baza na groupe na bango bazali kobunda na kachi soki moninga na bango azobunda kuna bao bazali banda bachaka pe ba prière na bango ba soutenir moninga na bango aza na kati wana de façon que agende ko réussir siko ba pasteur soki ba bengi bango na convention baza sec
moko atelemi po ate mosusu azobule kuna komana kodétruire ye naza koyebisa yo mais okota moto wana olobi ete ayebi vérité azoloba ayebi vérité ya makambo na nzambe yesu mwana na nzambe mokeli ya nyonso kono mosala tozosala oyo bayebisi ete mokonzi bato mosusu baza kuna bazali mpe kobengana milimu mabe na kombo na yo tolingaki topekisa bango yesu alobi te baoyo bazoloba mpo nanga si baza mpo nanga me lelo okokuta paster moto abandi mosala na nzambe ye aza paster mote na makambo na nzambe me azobundisa moto wana c'est-à-dire moto na mosala ya tata na yo oli obeta moboko olobi oh gloire à Dieu esika sango malamu ekokaki kokoma te motu na nzambe oyo asali nini akomisi yango obandi kobondela ye ozotike na maboko na nzambe puiske na ekole ya ejini abala tozosambela na bapaster nyonso baninga nyonso bapaster nzambe na ngai bamikabi bazosala mosala na nzambe soutenir bango longolela bango baéchec c'est ça bible eza koexige biso mpona kointercede mpona baoyo bazali ya kokoka te mais lelo ekokoma sujet oyebisanga oyebi loba na nzambe nini oyebi pratike loba na nzambe nde nakoyebi ete oyebi loba na nzambe baverse te na nzambe même satan ayebi baverse amen pratike liloba na nzambe nde yango nde eza boyebi vous connaîtrez la vérité et vérité vous rendra libre vérité eza mpona bato mosusu te eza mpona biso nyonso bato na lokuta bakokota na kokosa na nzambe kuna te me moto azokosa te na chair au nom de Dieu akokosa likolo ya chair lokuta me likolo ya chair oyebi moto ofandi peut-être mwana nzambe afandi kati na bakigano boye mais azokosa. Mais vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et là. Non. C'est pourquoi ce que tu as les chrétiens. Les chrétiens, bazali, le kola ba mandia. Le kola ba orphelin. Ortozana papa. Azozela. To pratiquer maloba na ye. Abambola biso. To mona nguya o ezali kati na mama ikete. Bible eza na nguya. Bible soki osaleli yango okomi intouchable. Même ba démon bazobanga yo. Soki ozo pratiquer le banazam. Même yo moko même na otambola na yo. Ozo même na otambola na yo. Ozo miyoka na fier. Même ataba kusu bazo pera lolendo. Oh non. Yo moko yebete je pratique la parole. La parole de Dieu c'est ma vie. C'est-à-dire vie dans la eza le banazam. Je me réfère avant que Nathalie le banazam le bini. Merci beaucoup, papa. Les Camerounais payent c'est vraiment facilité. Aimez vos ennemis, priez pour ceux qui vous maltraitent. Le temps nous fait des fautes comme une souka. Consoler, mité, ma bateau, surtout pas signer au sala, bango, qui va pratiquer. Kolemba, nimtungi, c'est ça. Maloba, moussous, kolobango, c'est facile. Verser moussous, kolobango. Mais qu'on pratique, ne maman na likambo. Pour nous tous qui s'allait le papa. Quand ça peut se maman Eget. Oui. Les loban ensemble. Salé la ngo bien aimé. Au moins on voit les alikats na loban ensemble. Loban ensemble. Nde bon moi. Et zo sanga makasi pa na yo. Puisque ozo ndima yango te. Ozo pratiquer yango. Ceux qui ont ndimi yango, o pratiquer yango miracle. Le kolatango yakala. Amen. Merci beaucoup, papa. Merci beaucoup, maman. Prière pour Nabato Balade. Sambe na Abraham, Sambe na Isaac. Naso détruire ma force nyonso négative. Misala nyonso ya ba démon na kombo na Yesu Kristo. Na bebise on a te dibiska na kokaoka. Sunga batu na yo Nzambe, ba pratiquer maloba na yo. Batela mokonzi ya mboka. Bundele bituma na molili. Batela mboka Congo. Maloba nyonso malamu oloba pona mboko ya Congo. Kokisa yango. Poetos à l'ensemble. Na komone so Kristo. Amen.
Amen. Ba blessures intérieures ezayo minene makasi menzamba lingaki lelo ozala poyo yoka alingi apambola yo ndenge mosakoli apôtre Augustin Mwipalobi les hasards chez notre Dieu n'existent pas luka au pratiquer abi pardonner afin que vous soyez aussi pardonnés linga eza pasi benga apôtre solola na ye asunga yo comment au pratiquer au lekalik au transcender likambo yango ndezo pekisa yo au mona bénédiction. À tout à l'heure, mesdames et messieurs, numéro 1, Tokutani Namikolo. Ekoya. Merci à toute l'équipe. Au revoir.